buba komonela biso kuna nini potoza komi benga bana ya mboka otoza bana ya mboka te mi benga mukolo Kongo le bana naza mukolo Kongo tatalo bakomona mwana tatalo babinga mwana mboka babise ke bakolo na ngo bazali yango babenga na trésor king kolo Kongo yo pesa kolo Kongo awa chino mboka ngami akomi ko luka banani bakolo Kongo esengela ke kenda amerika ndo bandeko kenda amerika ake kosala union sacre na bameri esengela ki lokwa bandeko ke belgike kosala union sacre na bambe sikoyo lelo aluki bakolo ayebi ke kolo Kongo desizion eza mpona yo lelo oyo nakobetela bino mwa moke lisolo ya pase mpo toyeba esika tozali mpo toyeba esika nini tozo tokobetela bino lisolo bapolitisien babimaki ndenge nini na Kongo to baparti politike abimaki ndenge nini deuxième guerre mondiale 1942 Belgique azalaki na ye na conflit te mai allemagne naye kookupe belgique belgique wana koloni na ngo azalaki nini Kongo tango baye kookupe bango esengelaki sanga bato baede abengi baamerikain abengi baanglais lobi boya kosala nini kosunga ngai 43 fin 43 debi 44 baamerikain balongi bitumba baallemand bayebisi ye ndeko pesa biso oyo biso toza yango posa belge atumi bango boza na posa nini alobi pesa biso bakoloni na yo ekoma ya biso koloni yango nini Kongo mboka oyo amerika asengi belgique yango belgique akomaki deja puissance industrielle amoni soki natiki kongo ekende na primer akosala lisusu te kongo moto akopesa ngai bomengo alobi te ndeko na nga tokabola bomengo ya mboka wana balobi esengeli tokabola mpo tokabola esengeli amerika abingala kotya banoir amerikain baya balandela ndenge ni baesploate kongo na bahaitien ma bafandi babi te banoir amerikain balobaka anglais communication ekoleka te soki tozwi bahaitien totya bango wana bahaitien baza bato mwindi babi babokotela bandeko na bango balobi belgique tofanda to encadre bana mboka bango moko mpo lobi bango mo bakoma kodirige kongo na bango na bomengo biso nde tozwaka baya na 1946 basaleli bino campus mpo campus wana ebimisa bato ya ma bato ya mayele oyo bakoservi munde achilonga bandeko kenda amerika bandeko ke belgique abandeko ke koservi nani bakumisala biso 2000 commando américain bazoya bakende kasi balongola yasinga kingo aza nango génération lelo eza génération ya zoba toza génération moko yo consciente tobetango lisolo yango bakomi na 46 wana belgique asengi 30 ans alobi bapesanga lisusu 30 ans mpona forme congolais amerika abi te na 30 ans na belge asalaka ya nini akoyiba bayebisi ye 30 ans eza ebele ilfaut indépendance immédiat bena bamissionnaire bena bato ya basalaka na baentreprise bena bapasteur bino bango bato ya mayele bana bango banani bapesa bino bato ya mayele baencadre bato ya mayele wana mpo bakoma bapolitisien ya mboka bakosila bapolitisien bawutaki baye mpo bamissionnaire bamissionnaire bapasi papaka savibu babitala moto ya mayele na baseminaire yeyo papaka savibu baencadre ekoma politisien mundele ya poler esika lumumba bango kosala apesi bango lumumba bango akotana bapesi bango moïse chombe na 1958 babutaki exposition na belgique babisi moto mombo babi toke na bosa ya humanité esika ya nzembo bandeko bakela
basali exposition na Belgique soki ezalaki na mwasi na wana moto mwindu kende na na Belgique ba Lumumba ba papa kasavubu na mwana nyonso na Belgique bake koyekola politique yaka sikoyo politique bake koyekolisa bango politique ya l'état to pesa congolais ma république biso tosala nini topesi yo leta république biso tozwi boyoka sikoyo sika ngambu kilomba komisi biso tozalaki na kombe lokola totikalaki na leta toluka torekipere mpe république kilomba ju république eza deja mimbela ju mpe leta mpe sikaa bokomona na basali biso bakiki bokonzi komi kaka echantion po leta yango na gouvernement leta yango na assemble leta yango na nini kilomba kabila mpe na tour na ya ye alobi nakopesa bino ka tapi rouge na leta tikali ya babelge kuna baju république décision ya bomengo ya congo nyonso belge mutu azosala kabila ju politique leta décision ya vie na biso bakongola kabila mutu botala esika bamemi biso na mima yobi toozonga na pasi po toyo baprésid to prépare aveni na 1958 bapapa baye kozonga Lumumba azongi aya kele MNC mouvement national de congolais papa kasavubu créé abako na 1959 mitini ya papa kasavubu baboyi yango kotoyo match ya vita na ekipe bakolo ecréé indépendance oyo ecréaki parti nini ecréaki yango abako estceque toza mposa baparti nyonso mpo tolibere congo toza mposa baparti eza confiant oyo balobi tokotrahir oyo balobi tokotrahir te nde baye kocréye baparti politique ya bini na 1958 1958 nde baparti ebimi baparti ya bato mwindo ebimi balobi kosenga indépendance nda lumedia nde eza lelo mpe to osenga kokabwana na kabila na tilombo dali media lelo tokomprendre tete balumumba bakei poto baparti ekomaki pere mnc mosusu eza na poto mosusu eza na congo abako mosusu na poto mosusu na congo mindele abi nasakana na bango mpo nazwa kaka bomengo ya congo biso génération toyebi te tosilana nanu na bomemi ya congo mpo meme rwanda wana ti azonyokola biso eza bamerika baza na nsima na babelge baza na nsima maya kilombo oyebi te bamerika wana nde bakomema mpe na congo amerika deja amema mpe na mboka nini inapadamine ilake césar tere tozalaki na président fayulu lendi ayebisi biso boye alobi bobundela ngai te na bobundela ko apesi biso exemple alobi nga nazalaki na papa tshisekedi tobundaki lelo papa tshisekedi aza na bomai akufi me ngai nazosala nini nazobunda mpona mboka ye ezali oyo abundela mabele na yo kilombo okosakana na batu bakosakana bataliban bakosakana na batu mpo bayebi na valeur ya congo yango bakomi kobundela bikolo bakomi kobundela mboto bise mokolo président na bango asalaki message na seki bango batondi na 10e ri nazalaki na ndeko mwana mutuka akiti oyo kitisanga na 10e bakitie na 10e ndeko kiwapi président lelo azo dissoudre assemblé azo dissoudre assemblé azolongola mabunda azonyongola alexis tambo mwamba azuulima suspension ndeko bokolota o to bokoloba ya solo saza bokende 20 ekokaka te rtlise elakisaka te olo balongola te signal batiki signal na biso na bango tozotala tobandi kolanda
abandi nano ba résultat 2019 et la ba résultat moko o sena ki biso to zala ensemble na batu oyo na bi bazaki ba ennemi ba résultat 2019 no et za résultat oyo ndi maka lelo yo omoni ala mabe o mboka bangaka le mboka za kitoko tende pe ba taliba ba bi mboka za kitoko na yo moko le bi mboka za na mboka iko tende ma chiko bi le kitoko ngoba mola ba ngoya na suka o dalingi semaine prochaine na bandi ko tambola na ke ko luka batu to sala union sacrée Tango masisi Ndokiyelo Ndoko kongo Tango masisi Ndokiyelo Ndoko kongo Tango masisi Ndokiyelo Ndoko kongo Ogi ndokite Ogi wana eza union sacrée Union diabolique Pour trahir le peuple Le peuple Bonini pour comprendre Chilombo, donc qualité à Chilombo. Chilombo pour s'en aller pour mettre la bandine pour la bande terrena. Tant que tu ton habit de créer la mouka biche peuple, mais tu t'habites à Babo Sangana pour le plus habitué leader. Moko, Ogo, le Belanani. Tant que ma couleur Chilombo, Babanago, quand ça va reprendre un candidat comme. Akozela, Akozela, Akozela. Likambo nini kombo na la Hey kite Chilombo kombo na ye Ayo kikombo na ke Bazu fis mkoko Moto kaya desordre na yu repense Aza moto moko aza manipulable Kombo na fis mkoko Moto yako liyamba na nani ya kamere Bapese yame mba na mikoba di somba depine Yaga na siyeji sala nini Tumba, mokola mope mbile ebe karate, ebe ti. Mwa batu muke batumi, oe tolobi, mokonzi amboko ala kipele, mokonzi ala kipele, simyati. Ma yo lo bagi tomeli, mbondo, moto a trahi peple. Oe go trahi peple, ako sa nini? Na oe liyete! Iwa! Oe liyete! Iwa! Oe kolande liyete! Iwa! Oe bon ato na kome kufa, oko ya rejabi, so salaya di peche se la! Namo! Salaya di peche se la! Namo! Salaya mako trahir se la! Namo! Oko kufa, to kufa nye lelo! Ye! Aye, alebi na lomwe. Akena na irobi, ewa zage ntere na okomba kandida kome, aji kamera, babengi kamera ndoko na. Aye! Oh, bano ba jubabi sa abiso kamera buru. Eske biso ba jubabi sa kamera buru ne? Aye! Ibe pesi baza makasi na go pesa nationalite. Soko lingoso nationalite kome wano kasi te kega na siyeja ibe pesi. On va dire Camerounais, Ivoirien, ça on dit pas Américain. Pas de nationalité tout en haut, pas de la tuba. Oh, t'as pas un nom de Burundais, Soudanais. Oh, Camerounais, Burundais. Oh, un président faillu, Sénégalais. Mais ma nationalité, on va dire ma parole ici sur lui. On va te dire ma parole, mais vous avez dit que ma mère, ça c'est là. Nani? Nationalité maman Malt, tu m'as mis à la bise. Maman Malt. Pas la bise. Moi, si ma maman va tomber la ramener à Zana. Nani. Nationalité, mais autant la baya. Yamo. Maman, mais la bise en distraction. Donc, moi, la matin, le président Fayou, Aya, la bise, de la Gissi Bandeko, Baya Cécile, Baya Francisco, oh, Batu Babito Zala, Batan Zambala. Tout le monde, Sénégalais, Baya Batan. Mouton Zambala Tomoko! Eh! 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 Tu as dit que ça a mini. Ok. Bah, tu sais, je suis là, tu vas te faire. Eh! Eh! Bah, Félix, tu as dit que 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 tu as dit
yango toyebisa bakomi kokobela bakino oyo babengi destruction méchante bato oyo bazokisaki bato tozala bavideo bilongi na bango ozomonana ete detro bakangi na mpo bavideo ezali namoni eva likolo ya motuka batala video eva likolo ya motuka na ndenge bakolanda bango omete omomona na bapolisi na bato na bato na biso ma ete detro sala mosala babengi dajo motu nini baju basali bajuge oyo toza ntango biso toya kotala dossier ya minembwe rouber abini alobi vérité abinga ya kosakana na kopanzama rouber abani banda bandaki na assemblée nationale tasisi atika kobenga minembwe village abengaaka commune de minembwe oyo bino babengi yango nga na kobenga commune de minembwe commune de minembwe alobi minembwe ezalaka projet bakomisaka komi depuis 2013 bakomisaka na komi na 2015 bourgmestre na bandi kosala depuis 2018 2 ans sikoyo bino bayekoloba ngai nake koinstale nake koinstale bebisa peuple na bino vérité ndeleni botekaki babie mokembo bajuge tosala yango na lombango mpo nobomba dossier ya minembwe bonjourle alezi tembe babino koya tembe bindo abino koya soni me babi tosala ngo kaka tosala ngo kaka mpo peuple ayeba lisu makambo ya minembwe mpo badistrait peuple baye kosala yango ilinga yo te balombi debu kongolo esili mpo balakisa bino ndeko nango evalobake mpo balakisa bino ke kongoza lisusu mboka ya bakongole te komi mboka ba idopesiste idopes mura idopes mura bayambi idopes ezosala nini ozokufa mura alesi tembe momba ilinga bafani na ndako bazotala babi oyo nani cilombo te oyo kindoki te o tokolongola premier ministre tokotala bango na misu bazongisela biso dossier ya minembwe president alobisaki biso eloko kongola esengeli efongola misu ezali rapport mapink tribunal international esengeli esalama mpo na dinité ya kongole moto ya bomo kongole biso tokongolela peuple bango bangolela pouvoir ma moto apesaka pouvoir eza nani peuple bayosala nini bazoboma tolanda rapport mapingi na ekenge tolanda na makambo ya minembwe na babisa biso makambo ya minembwe tokomi rubero ya kozonga batika baaventure bakomedi wana distraction baalinga bamemela biso cilombo totoba bakangi asignation babende oko ekufi atyaki tembe makambo ozomona lelo mutu to asalayo nini atayemoko mpo bandaki malingaki nani angimbisa libota na ye balelo bakomba kotomba na bajet privé balelo bakomba na baentreprise na nsima ebenga biso union sacré sacré owapi sacré oyo wapi soki alingi toyeba te alingi peuple abisale mitingi populaire akina peuple alingi bato ayina pese te ayelongo ete na chango aza mitingi populaire akina peuple alingi nde tokoyeba alingi peuple te alingi peuple akoluka soki lelo akobenga bato eza suka mpo na ntere na akomi koluka bandani bakosunganga na longala kabila natikala na pin mpo ntango tokokoma 2023 mpo kabila kende kotala kengo wadondana botikali karate kosede atokoma na 2020 asitaka na sikoyo na biso ifo nini identifi tokobimisa ba bango tokobimisa bato kabila lobi tozela 2023 nde tokoyebisa avioleko constitution kabila akozela ye oyo biso mpo peuple toyosala nini tokozela bango biso tokozela bango ebi makambo eza likambo nini
moto ako kima liboso mosusu na sima ako kima mosusu si na sima ako kima nani ako landa moto eza na avantage eza na sima ya bato nyonso kabila liboso cilembo na kati peuple na tokolanda bango okoko kanga soki kosusu ya moto bati okatikia wana tona nini susu merci beaucoup. Il y a encore des gens qui ont mal.